Mbote mingi na balandi na biso ya Mayi TV, la première chaîne de la diaspora congolaise où est permettre ngali susu lelo na bino tokutana poto solo la na émission na biso poto solo la donc makambo ezoleka po na nini congolais alingi moninga na e congolais abongate to développant ou to kota ti na kati ya masolo na biso. Bandeko ndenge toti koloba na toti kosolola na bino pona émission na biso ya phénomène pona nini congolais alingaka moninga na e congolais te ezoloba mape mwa mingi to mekana ko décortique sikoyo totala pona nini congolais alingaka moninga na e congolais te tokotala to komeka kotala na ba angle nyonso na côté nini na ba angle ya musala na ba angle ya ba jalousie na ba angle ya bandako ya basi ya bandako ya mibali to mekana nkotala pona nini congolais alingaka moninga na ye congolais te to bandina nona neti par exemple na ba exotique tango ba exotique e bimaki wana mutu nyonso to ekomaki asala exotique etambola te kaka pona mutu wana asalaki exotique yango eza na mwa succès bato mpe bazokende na nsima peut-être bien na se na cave bato bazomela mwa bière emati bato bakomoi lobela yango place yo fandi créativité eza te ole okreye eloko mosusu ya yo yo mpo lobi kaka exotique wana tobenga yango motema mabe tolingani te et surtout ya kokole ezokole bozokola yango kaka na esika moko ou bien osali eloko na yo obandi makelele na YouTube awa nde biso boye kuna bango te ngai omipesi na bakombo ebele etalisa biso motema mabe jalousi ntango baflat ebimi tobandi susu na makambo ya baflat ba o babandaki bazalaki deja na idée ya kosala baflat wana ya liboso mpenza lelo oyo baflat ekomi partout na mboka na biso na Congo mutu nyonso tu asali flat une grande partie et une grande partie yango mpe baflat mpe etambolaka nango te ya moins cher kutu ezali ya cher etambolaka mpe lisusu malamu te bato mosusu bazo regrette même pourquoi asalaki yango donc flat ezotambola kutu et encore de temps en temps peut-être moi vacances tout ça etamboli en dehors de ça eza fermé donc ozo travaille de perte mutu azate kaka mpona mabele na yo osombaki wana nyonso te ezomema biso kaka na motema mabe jalousie mpona nini congolais alingi moninga na ye congolais abonga te mpona nini nakopesa exemple ya bato mosusu oyo basalaka neti na baentreprise na poto osi owumeli na entreprise moko songolo osalaka musala wana na entreprise wana oyebi musala wana me kreye soki olingi okende mpenza na mabele ya bakoko nde babi oyo na mboka na biso na Congo me kende kokreye okreye baemploi kaka flat parce que kinganda asalaki flat yango etamboli eyebani bato bayebi yo mpe ke kosala ya yo idem osali obandi mpe publicité donc ya baninga eza kaka mabe ya yo kaka nde eza bien mais mutu asi abandaki nanu d'abord liboso na yo ye asi abandaki musala na liboso na yo yo oye nsima obandi makelele mpona nini et puis c'est vrai eza mpe na bamisusu mpo babandaki liboso ta mpo amoni peut-être mpe moninga asali bongo ye mpe esali ye motema mabe akoleka mpe na tele abandi bilobela biso mutu tobanda ango biso mutu boye non congolais alingi moninga na ye congolais abonga te surtout na biso bato oza na poto osomona mindele vraiment mundele aza na société na ye aleka na televizio abandi kolobela makambo ne mpona nini biso bacongolais toza na buzoba nalobaka kake soki toye awa ifaut tozwa oyo ezali bien totika oyo eza mabe totika oyo eza kofungola biso te
tozwa oyo kofungola biso pour na to créer emploi, to créer biloko mususu pour échanger biso to lingi bongote. Na pesa un exemple mususu to kende musika te. Congolais lingi moninga ne congolais abongate pour nani. Tant que papa maï à Salaki télévision. Ti lelo. Eza la première chaîne de la diaspora congolaise. Nangara na yo kamuta ko ko bisanga ke non. Ke Karine Kosi bazate. Mais lelo monde la progresser. Après si moi facilité ko tia moi eloko na yo moi eloko maman zanza maman zanza ba emission so bosala wala manzanza. Na YouTube o bandi makele. Mais si tu as mis un combo, tu as fait ce qui Boni! Olingo qui est comme une coquille, ça n'a pas de bande qui déjà. Eh, bande konangai, ba chroniqueur. Il y a YouTube. Vraiment. Ba tu as la télévision, penza ya solo. Ba Maï TV. Ce qui est un coquille, c'est que tu as fait première chaîne de la diaspora congolaise. Ti eko ti petit nakin. Si ko yozi mo possibilité. Ya ko YouTube a rendre yo service ke oz ape na mo caméra na yo, o mi filmer pe to ba filmer yo, o lobela mo do boko mo loba na n'importe quoi. Ko tia ba titre moko oyo eza yango te po bato ba tala. Mote mama be congolais. Ba faux titre, mote mama bolingi moninga na yo abongat. Surtout na ba oba ya ka sima wana. O sali mwa eloko no ya sima sima. E sali soki mwa ena soki. O zana makelele. Koleka ba mpaka. Oyo ba fandi sa masolo. Ba masolo ya ba kamera. Ba masolo ya ba television. Congolais. Tala ba ninga ba osala ba avion. Ba ninga ba zo progresse na ndenge msusu. Bino kamote mama B. Congolais pour nani no lingi moninga no congolais abongati. Eza malam te situ nazo beta sete na biso bato zanga na France, na Allemagne, na États-Unis, na Londres, wapi. Osali mwanganda na yo paske ente la zanga na nganda, ozi posibilité ko sala mwanganda obandi makele. Ah, ye kutu mtabanda liboso na yo. Kama suku talobara na ete me yo kako. Oke ko beng sa mwa kamera moko bubandi makelele, bubandi makelele. Telma boza na kreativite te, eloko moko te, boza na eloko te. Bubandi koko sa batem, ko sa nana ba emisyon moko vama. Don ter zangi ata mutu na makolo. Kaka po mote mama be. Po kaka ente la sala ki boye. Mba imo na sala televizyon. Yo polo bite nga ipe. Il faut na sala démon nga benga bino ba démon moté mama b to progresser to kotika lesika mo côté ni soko to soit 10 ans hein, ceux qui ba journaliste ceux ba qui journaliste on peut na ba te ce ou ta wa tumse za kaka o sombi caméra ba la ki so te folo ba faut que ndolo ba bou do ok pour lobby pe oza salité oza salité te me faut tam sou boye ba te faut sa bino pe solo si to so ba la ba si pe o salité souki a salité ataku tout ki star en gros invité football avec sanga journaliste ni no boye bi surtout pour ça hein na bamboko azo sa l'émission sa salité non na mone en goti moté mama b boko za pe ba journaliste en gros souki baza ba journaliste était ba chroniqueur abandi ko sa l'émission abandi ko finga ko lo ba souki ah ya yende ko konde finga muto a sa fandi sa masolo. Depuis des années, yo bandi no ka lelo sombi caméra no na conforama ya 150 euros na darty o bandi komi filmer musuku tuna portable o tena YouTube o bandi makelele te o biloko tozo lingango te moté mama b ya congolais moté mama b boneti bou na za na pactole hein? Na studio pactole tranquille boi place mta oti ta bundi pour fan de sa masolo moté mama b place aux allo le bio pour ça la studio aïe aïe autant qui classe yango et l'autre côté mon lingi kako sala do oye bi pactole studio pactole we baka awuta ki wapi mutuana
Oya yebi enga na benga ke lolo muti ma le cœur. Oya yebi a yebi place ni na uta do afandi sa masolo. Yo na motema no ma be place aux ali yo tato ya kongolo. Olobi ote ya yebi tenga ite oza motema ma be. Créer, tout ça on a besoin de créativité, créer. Il faut qu'on crée. Et non, mon nigga, ça, c'est le bon robot. On n'a pas la caca, on peut le couana, on se soukoya, on s'engue moins espace, on peut se yo, allez, foutant bongo, on va dire qu'on peut critiquer même mouton. Ok, yo mouton, on devoir rien déjà. Mouté, maman, B, Congolais, toko bonga, ndenge nini. C'est la zone qui est moi, qui est un exotique. Nazo kabat ba loba loba trop na ba WhatsApp au congolais alingi moninga ni congolais te moninga na sali exotique bokenda ko somba te oui c'est 50-50 ngana ko na okika ko kolobate ko biso ba congolais to mabe non 50-50 quelque part baza fournisseur moko ba onyo quelque part si comme on a indien a ache carton par exemple nazi a tilapia 10 euros. Yo Congolo tiango 12 euros. Bon, si yo yebi sangana. Ata bino moko. Mais bon, ça fournisseur moko. Mais soko n'yo gagne marché. O gagne pe boza la bien batouba landa yo. Mais tiens moi prie bien. Et de deux. Tam sou soubi so Congolais, mon n'inga sali mo eloko to se pelak. Ok, o leki na mela mo moko na liya mongu ba mai. Entre biso to bandi bitumba kakawana. Bobo meli moninga musala congolais congolais me babi tumbala soke akeneti place wana mususu wana ya bato wana botanga kawana ba obunda te ba romela ba meli na ba ba li ba bloko na ba bimi bake mais soke zale kaka ya biso moko kaka do non seulement ya ko dendela na nous kolo exotique yo moto ye ko ya ko mela soke ko somba aussi si ko dendela yo defi pe na ko defa foutité tant bamba ko luko futa o bandi ko critiquer ko l'exotique mais soke komi ya mbongo oke ko somba sikwe pa batuana donc ya on a lobby 50-50 na biso poto za na ba exotique biso yo ba congolais quand même to e ba pe ko zala na mo tarif lo kwa baninga tango ba tarif on ezo zala siko élevé par rapport à ba misus ba c'est tout à fait normal. Que batou misou pe ba ki mana ba ngwa bito. De euro deja a différence eze belé. 1,50 € a différence eze belé. Toi nan mbok ekonomi. Toi nan mbok ekonomi. Bazo la kisabi sou ekonomi. So ke yi na supermarché. Okoku tabilo ko nyo so tou na pri. Nyo so oye sa na pri nango. Sa a toi de choisir. Mundela yebi ke sou na tche loko na talo boza. Pou nan mouta zwa ka salaire boui. So ki na tche loko na talo boza. Do a tche moutou na klasi na ye. Men a biso ba Congolais ezate. Le même kuanga oyo tata wana ya mutu wana ya bamboka wana azote kango soki 1 euro 1,50 € oyoye pa na biso 1,75 € bino pe foti na bino moko ba papa boutique na ba mama boutique exotique foti na bino moko pe le on a zolo ba 50-50 50-50 po tango bozo tia biloko msusu ba pri ndenge wana ba c'est tout à fait normal. C'est tout à fait normal un peu que batou misou so bazo ki ma po o na carton o ya Thomson o zana 2 euros 3 euros de plus na carton o sangi signe so tam so mo na ba chanyo so tout et ça lio 100 euros au lieu de 90 euros de 80 euros koune ça li 100 euros non bo zana même fournisseur bo ko ça peut biso peut-être que tilapia ou ta ka Congo Thomson e ou ta ka Congo nini ba tanga ou signe so ou ta ka Congo non ezo ta Afrique ki mobimba côté on a biso pe to bongisa. To bongi sa pe kote wane ko zala bien. Avant nan to critiquer to mi tali nan nou. Est-ce que to zandenge ni to bongi sa pe. E ko zala bien. Et puis romona yo kolo exotique papa maman. O sal exotique na yo. Eza bien. Ko sa la publicité ba to ba yeba. Do e komo koma na niv. O komi na ba milie msou so na ba milie msou. E do ko koma maman na patron donc. E pon exotique kaka. Nzambe na bomoi. Bongo siko bato baza penza na bantreprise penza bako lobani. Yo moko zo boma musala na yo papa Congolais. Na mama Congolaise. Yo moko moutou moussou te. Et puis to
Ce qui est une entreprise, papa congolais a ça l'entreprise, il y a sécurité, il y a ménage, il y a électricité, il y a livraison. Azu moninga na congolais na musala. To bandi na ba patron, yo patron congolais. Azu congolais na musala. Biso yo sermo to ebi mo ba situation ndenge lekelaka. Tam sous pe mo eloko na zate mo sungie quand même. Et comme na era pay, o bandi ko sale ba kanai. Congolais. Papa congolais. O bandi ko futa moninga te ba kanai. Po ebi ka ko memo nulle part. Azane loko wana te, eloko anzo te zato bando sale bakanay. Non. To lingani te, mutazana bana, azata msuna mwasi, bazo debriye ya solo zye na musala eza malam. Yepe ya eko sala eza malam, papa e, pesa ye mwa eloko na yaza kumerita lesa mwasi na bana. Yo papa kongole omipesi na kombo. Ozo li ambongo ya moninga mutoki ya moninga. Oza motema mabe, demon. Pesa moninga mbongo na ye. Oko pambu ama, mosala na wepe kopambu ame kokende liboso. Yango misala na biso pe mingi ba entreprise na biso pe mingi. Etambo la kanango te, omona mtafungo la entreprise akweya jiska. Pona nini, otambo li mabe. Toke pe na yo mosali. Ba papa mosali mosusu ya congolais ba zio na entreprise ya moninga no congolais. Obandi musala kaka yo obandi ko critiquer na sima soka zate. Kaka yo obandi ko baby selay musala na ye. Kaka yo soki mwa logo moko za yo ke ko funda congolais. Kaka yo moninga zio na musala tiongo ke ko kuise la ye musala na ye na motema no ya mabe. Ozala ki wapi po kreye entreprise na yo. Ozala ki wapi. Oyebite soki alekela ki wapi. Oyebite soki kredi na ye wapi. Poisson batam soba materiel. Azo ba kredi a mitu kapo na ba livraison. Oyebite motema mabe. Oye na motema no mabe po na koyeko bebi se la moninga musala. Boza ko setone ke Kongo ezo bongate. Kongo ko bongande ni soki biso moko to motema mabe. To change. Eza bien te, jalousie. Koyo ki la baninga kaka, jalousie. Mouta kreye entreprise na ye, souci na yo komi kaka, oya ko bome la ye, moussala na ye. Encore koutou na pota basi batoula na bangwa libe la bandam ki le banda. Soye ka tonton la komi na mo entreprise na ye. Babando landa, ale yo poso zano makasite, obando kende no gauche droite, ofute la Sylvie ndako, ofute la nani Emmanuel ndako, okoko kate, suka suka oko kweya papa congolais ngo bozo kweya ba entreprise ezo telemate tamse koma na era ko futa impôt o futa ka no importe bakangi yo nyoso pa okwe e komi kaka otango na zalaka na otango zanga na societe ce ko ndingeni motema mabe na ya biso moko mtezo bomisa biso motema mabe congolais olingi moninga no congolais abongate pona nini. Oko zolo kwa nzota moninga, oke musala. Tamu susu mikole koki kata e koki kata, o lingit oke kofunda. Moninga sali siyo. O sali kamem 6 mwa, 1 an, 2 an, siko e koki. Nasa na posa na sali loko nangabu e se bon. O yu e komi ya kanda. O bandina ko kende kofunda. Tamu susu kutu kolo mukanda ye moko akesu kofunda li susu. Kongole. Pourquoi tu réfléchis à la tête, mon tour n'abuse ça la tête. Tant que tu es en train de fondre, au fond, tu es en train de se faire un peu. Bozo baby, c'est la bango makambo. Bozo baby, c'est la bango misala. Bolingi kofunda. Toko bonga ndenge nini. Tala mundele kindo kine na butu. Soka lala zo réfléchir na osa la caméra ndenge nini. Na ifoto sa l'avion moko boye e memasiko 500 personnes. Bisote. Ozo lala na nganda. Oko mi na nganda kuna ye papa maiyo na ya kanisaka nina ngo. Po na mwa televizyon na ye. Oh. Bo wele li nini na ye. Jalousi motema no etondi mabe motema no etondi jalousi. Kongole.
yomoko ko bonga ndenge nini o bonga te ngali ba congolais mususu azana problème vraiment a ke pa avocat o maître avocat ngai boye na boye ngai boye na boye maître avocat a ke ko samba likambuna sali likambuna e wala ko ta pesi mbongo te hein? Quand ça avance ka moi 250 mbongo nje se tikali basi ba sambi likambuna e makambo esili congolais akini a changé na numéro de téléphone le gars il comme c'est ici là qui a kini eh Jésus tant la moté mama bé ba congolais sa moté mama bé moninga se déplacer salé le musala salé mais fouta e mbongo na ye ya yo le c'est ici là qui o kimo changé na téléphone donc on répondra ku tata na téléphone ité moté mama bé jalousie c'est pas bien tozo boma na biso batouana bozolo bana suki batouana ba basaka ba exotique wana batouana batouana mais bango baza ko se soutenir bako banda tam sou 4 personnes ba 5 6 ba pour yo répéter que ba soana ki soki ndeke bako sala ba contrat na bango 1 an 2 ans ekoki basali sou exotique msusu moko msusu ake ko gérer kuna basali 1 an 2 ans ekoki Baluki sous sou 3e exotique, baki basali, moussou soke ko ti bako koka bango nyonso. Pe oromone loko koto e zangi baki mimbang bako zongo nangam, po baza batu moko. Mais biso to oko salangote. Jamais Congolais na Congolais boki ko monta entreprise pe e oumela, bo soana te, bo bundate. Pe moussou sou na mo te manon ma be oko mo na mwase mo ninga, o bandi ko sale chalouzi, o bandi ko anvieye, akoma mwase na yo, démon! Soko miye bakato miye boza na demon. Po moninga bozo sala ni musala. Bozo travaye ensemble. Yo lingi kaka mwasi na yo. Mwa entre to zape na mwasi na nanda. Bo atinda ki oke loza mwasi na yo. So ya ndenge ni nan. Mtute yo mwaka zake bo lingo not. Siko mwasa moninga sumo ni mwasa moninga. Bandi suko anziye mwasa moninga. O bandi ko sala tuko luke la moninga ba problem na couple na epo. Yo rekipere mwasi wana. Kongole. Mote mama be. Musaza na musala bozo sala na musala na entreprise bazo futa bino ndenge moko mutu na mtu ndenge ni na s'organizaka na ndaku na ye ndenge ni na s'organizaka na baba probleme na ye ndenge ni ne baka ko planifier ba projet na ye bon na septembre il faut na somba voiture à se concentrer. Abandi ko bwa ka pembeni pa kindo somba voiture na ye. Tang moninga ko ksa mo 4000 na 5000 na ye le bimbo. Siko na mona ko somba mo voiture. Aka sombi mo voiture na ye. Abandi na mo voiture na musala yo esali o mute ma passe. Oh. Me bo sala ka ndenge moko bo ganya ka ndenge moko. Me siko yo siko ya yo o kenda kana ngo wapi? O sala kana ngo nini? Et loko nyo se zalaka projet pe ko eba ko bomba mbongo. Tango zo mela no makaya na yo na gauche na droite. Ozo mela biloko na bomela kana ba tia ba 8 na ba 6. Bozo se ba 8 na ba 7. Na mso za komba peyi moko bo bomela ango. Oza la n'ekonomi te. Moninga sko sale ekonomi na ye. Yo moteme bandi ko salo pas. O bandi ko kritike na simakuna. Uye la kisi ni na ango. Aoti ko somba mwa ki mbambale na Alemani. Kasi somba ya yote. Ya sombi ya ye na Alemani. Somba ya yote. Bina yon sobo sala ka plasi moko, bozo ganye plasi moko, bozo liya kout na midi plasi moko, me yo oza mote mama be pona nini moninga ha, a sombi mwa kimbambala na endenge yo lobi. Me siko yo ata velo osombite, ata vespa osombite. Siko likambo nini na jalousie ya moninga, likambo nini? Qu'est-ce qu'il y a? Congolais. Na babikolo mususona, toso mwona pensa te. Tozo mwona penza te. O mwona ba yoka ni batongi village na bango. Village na bango komi village ya bien ba sangi. Sa akoutu bambongo koutu msio koutu ya mike. Me biso te. Ata association na association. To yoka na kate. Me je ne sais pas. Association takaka yako beta ba leo. Bofo mo bimisaka ba problem. Si koto ko progresse ndenge nini papa kongole na mama kongolez. Toko progresse ndenge nini. Papa congolais bayu bazu attend na moi un restaurant ta sale moi restaurant papa congolais to mama congolaise ozano na mukanda te yako sala kana yo to ozano mikoro eh
Papa congolais ba zué na musala restaurant kasi liwate. Ba mbisi bunga rara. Tamsu ma bénéfice on ezana mbisi wana. Yo ava okende musala uzu ba mbisi abatuna chakosi e wo. Si ko yo maman wana to papa na kolo restaurant a cause a bénéfice ndenge nini. Mentre temps ba ko futa yo pe. Ba maman ngani ba yaka na restaurant kuna yo papa serveur okomi ah kutu yaka ka ko aider eh. Sinon nga penza de métier nini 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 ozo sala nde nini de métier quoi bon ko servir ezan métier te na ba ba brasserie mindele ba restaurant mindele bon mona rate basi mibale ba sala pe bana mituka baza pe na banda congolais motema mabe ndima ke na zo sala pe bazo futanga. Et ça m'a bête, si vous êtes congolais, vous êtes congolais, vous êtes patron. Ma bête, ça va. Si vous êtes bébé, ça va être critique, vous êtes bébé, c'est le moussala. Mais si vous êtes tata, vous êtes tata, vous êtes mboka. Vous êtes tata, vous êtes comme ça. Tata, vous êtes moussala, tranquille. Problème, mais ça va. Ah, si c'est moussala, vous êtes là. Il est là, il est là, moussala, vous êtes là. Vous êtes là, maman, vous êtes là, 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 vous êtes là. Bato na batike la bango na poko ba yeba zu bango na bango ba panzani. Me biso congolais te. Il faut baby sakaka. Yo mama congolaise ba zu na restaurant. Eh? Tantini mama congolaise ya ko sala musala. Eh, kasi tantini mama congolaise. Non c'est moi ba di ko client yo soro ya ko na oké na yo. He? Zambe na ngai. Mozo baby sa musala. Papa moko ya ko na zo ko sa yo. Eh, te belle eh, oza kitoko eh, nini. Ondi o. Oh. Eh, hey, bolole, au baby si moussala. Oko baby sa, au baby se lina kolo restaurant moussala. Pour ceux qui tata na zaki marié, moi si nene ayoki nanda kouke non, eh, papa abima kana entel ibo na restaurant boui. Aye bitumba kuna, a panzi bitumba na restaurant bat. Au baby si moussala. Eza mote mama be. So ou linga mi bali no ba makangu na yo, en dehors ya moussala. Na ebite pe surtout pe bat penza ba ya kawana te. Be ope ba ya kana mingi ba za ba célibataire. Zo célibataire. Oke de kozwa o za na famille na e pona nini. O za ki ndoki ya vis-à-vis. Ko bebi se la baninga musala. Eza malamu ti. Pe na obakisa na baninga ba papa congolais na ba mama congolais. So moni mutu wana asa ozu musala. O pesi musala. Bebi se yo musala. Musika na yo. Musika na yo. Ata kritike yo musi katika ya za mutu mabe. Lelo poto na bangulu baya na bangombe baya na basoso baya na batunye sotu baya. C'est tout à fait normal. Poto za nangwe ya mutu te. Me, ba klasi sosyal pe, ko banda mem na kim deja eza ki diferan. Tango ba makambu pwane ye nangwe ko koti saka batu soki na banani, batu msu ba profite. Ende ko nangaza kana kin na muta poto, asali tu apesi mwa 4000, bazu bengsele mutu. Siko imajuto wa mutu pe msu sa uta ki kuna na banini mungo rekile wana. Yo rasi a oyo change mentalite ngo lelo. Eza lelo te. Do ako panza nao le tamba ndako ye bananu nono manga. Ako panza. Klasi sosyali eko kanite. Soki pa ozi batu mususo bazaki pembeni, eh, ba pembeni na ba flevi, kuna ba nini. Oko talaka nina zale, meme ne lobeli. Na ina ni ozu maka ke muto ka meme aza, na mwa konesansi, na mwa nini, ayebi ndenga koloba. Er mwa na zarasyo na kepe ba bisika mwa nani temba restaurant, ozu tala rezonima ya muto. Omi telo lobi, eh, yesu, bato bazaraka ka na poto sirtu. Omi tu no binza ozo mona koza mal à l'aise donc eza niveau na oteza eza place na yo te elingi koloba bima kende ozo mon sikota na okena na ba mindele na ke ko lia ote bolingi ko soutenir bisote mais restaurant na yo papa mama banani baza kuna na kenda na restaurant mon songolo na Paris na komi na restaurant ana entre guillemets na fandi na commandé. Na banjo lia e lokwe leongi nanga ba yebi yango kuna te. Ba banda ko dende langa na modeli mokodo. So ki yopo za bufon. Obimisi bitumba. Na so talaka bangonga bi yeswe. Pe mutaza azo dende langa to. Dabor azaki na taya ma be. Ana taya ma be. Masoko minene, masoko mike, ma bele, minene le kinzo to na mune.
abanda ko dendela nga sa komi filmé anza komi sala soki ninié a lobi lobi bi lobela e yemo kokaka Nathalie écoute nga bi Jésus on répond les imbéciles par le silence donc naza écoute na temps on a té à ko répondre ou quoi que ce soit na bengi muto aza ko servir nga bi c'est bon je vais partir je vous dois combien. Oh madame, ce qui 12 euros, c'est combien? Bon, 12 euros, na binou na ki. Deux ans, la ksake, place on les a yoté. Bango na bango, ba mesa na ba place na bango. Et puis, ils ont ki une fois, te, ils ont ki au moins deux fois. Kaka kuna kak. Na zaki na rendez-vous na moutou. Oh, tokouta na place iboué. Ok, d'accord. Na ke place wana na fandi. Oh madame, oh Mélanie, n'inga bi, non, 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 bo pesanga boué, na boué, ba pesinga. Eh, ma si ananga. On dirait koutou ba, na ebite. Allez qui a lobby, allez qui a lobby naïe, a sali soki nini, a mi leli naïe. Donc, m'ta so de kapembe ni na zo dende la yo e. Moutoudo ki soki denge ninga bi kongole, yo nanani, oyebi penga ite. Peut-être pour oyebi ngon mona anonga na batele, sko zo mona nga en face o dende la nga. Mena natan na ota, pour ridiculiser nga. Oko to moni ko, non, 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 j'ai pas le temps pour toi. Donc, Ndika Kolobake, biso ba Congolais, toza mote mama be, to linganite. C'est pas bien. C'est pas bien. C'est pas bien du tout. To changé. Bandeko, to changé. Ba obozo bo me la baninga misala, to changé. Na sale la rabino emission moro kalaka bo na Maï TV. O ba escroka ki pasteur na Congolais. Azoko sa pasteur a lobi o azali neve ya président ya mboka nini. Congolais a changé na ndenga kolata na elobe. Nzoka mo yibi escro matrike 0,0. Ti musale moninga ekufa. Congolais. Congolais. To aza suki mwana suki neve ya suki Edouard Bongo suki. Ha! Nzoka Congolais. A quel mensonge de Azuna ma camarade, basali li copo, o kanisa ba étranger, ya ya Congo, ten so ka ba ebi linga la tabo zo tonga, bon ba fandi nye pas na but na ye, a zo kende na but na ye, a kwa zinya yi be loko na ye. Congolais wa mote mama be, to change. Si to biso bamboka misato to za, to kanga ma wana. Po to zalana biso ka abatu moko, to change. Namikolo yoya, toko développer mission, toko kota suna bo zino ya mission. Bozo sala na, na, eh, na zana lek na nga mwombwe, nga na benga ke Macron. Macron! Valérie Basibou, na benga ke Macron. A debouye, a sala ka, na e pa debouye, ka, na e pa sala ka bilo kone. O meki po pati pati o koutani. Jalousie. Papa, yo zo kende moussala na ye, ba fouti o mi sengsa, ye ba fouti o mi sengsa. Ye mbongo na ye zo balola mbongo na ye, yo so zi ango kena yo. E o keko luka ba tantini, na ba nani, na makamini soto. Apre, avant koutou le diso zarano sou na mbongo te, o zo kela mwana mukebo e jalousi. Yo tata mo bimba na mandefu. Tu fais quoi avec ton argent? Mi bela poto bo komi songi songi na mote mama be. Nga linga na otanga ba komba ba tena, otanga ba komba ba tonga na ebi. Jalouse comme nos jalousies na Pactol TV. Ouais, zo sala biso to za la kay ba lumière ya bien boy. Et dim sa biso ba teinture a kitoko, ba nzoto a bien ba nindi hein. Donc au lieu na lalo la muko kokinote, o bandi ko zano ide o tenga pe fona sala studio ndoki. Sala studio na yo bandi ko tanga na kombo na ye partout comme ko tambola na ko moza ne lo côté. Est-ce que ça là qui formation? Est-ce que tout n'a qui abanda qui n'engue ni? A ça là qui formation wapini? Et l'autre côté aussi monter mano mabe au latin en zoto démon. Émission à l'élo, y a un tobac qui tourne l'obélana no makambu. Pona nini congolais alingi moninga nae congolais a bongate a zoate. Pona nini monter mama be makasi boe congolais. To changer. Tous en moins exemple à bateau, on a nos bolingités, on a mais bon, on va travailler ensemble, on va faire ma casse, on va se soutenir. À ta association, il y a Pamba Kakao, il y a Bozou Swan à Bokabwani. Association, il y a Bale Bokabwani. Eh, papa Lolo, il y a Bissanganan, eh? Bokabwani, il y a Bino. Il y a pas quelque chose, il y a association. Tant que je suis là, il y a un peu de temps, il y a association. Appelle l'État, il y a France, il y a un peu de temps, il y a Bino, il y a un peu de temps. Et si là, pour sérieux, na biso ba congolais, ezate.
biso ba congolais sérieux ezate na musala kaka jalousie na association bozo bomana bongo soki ba tio responsable na mairie mais mairie ba te kokoya bobomi émission tozaki nango vraiment to solo la lelo ya wana to kokota na bozindo oza na question na likamba koloba pona biki ba vrai tonton bazar o ba to loba rapé boza na numéro ma TV poyem ta osala rapoto zala rato solo la solo la ezape ma solo a lelo te na yo ka pe miso ba chrétien ki oze ba journaliste te nga na za journaliste de formation soki bolingi ba papier na nga na koyela bino ba papier oyo nga na zuela ba papier qui journalisme nga la ba pesa nga micro te na caméra ya muke te na zala ki formé nga na za formé ba o ba yebinga na sala ba émission ba te belé e belé penza ba papa we mba ba Kingester banani banani na radio mangembo na banda kuna me lokwa penzele za ki na ngo mususu to leka nzela me to zali nga na za ya ba caméra te o ya mike miki wana o e olobini papa mai eh balobi eh nani asa te nous on n'a pas le temps pour ça parce que ton fan d'arrendé bomo na fan di boy na kata studio ya solo ya lokuta te pe ya congolais ya congolais tala musala en tout cas na pambola ka mingi donc voilà to komi na suka nous sommes arrivés donc à la fin de notre émission. Nous sommes bien en direct de Pactol Studio. Oui, Simba Minaye, Moko, ya Lolo, Mouti, Manga, la Bingake, le cœur. Et puis j'étais assistée de Wassib Valérie. Et sans oublier, avec lui-même, Maï Maïmona, qui me permet encore d'être devant vous pour développer notre émission Phénomène. Pourquoi Bissoba Congolais Toza Monte Mamabe? Prochainement, on va continuer encore notre émission. On va développer encore plus notre émission. Merci pour tous les fidèles. Merci pour tous ceux qui m'ont suivi. Vraiment, je vous dis à la prochaine. Soyez bénis.